Kola pambula mutumoko. Telema batanga Bible. Eza itoko makasi. Na butu faut moto chauffeur. Encore eza butu ya suka ya traverser. Il faut to traverser na bisonyos. Mukezo salanga kaka yo kozala ulali na ndako. Soto zo umisanzambi koto kuna bincheko yesuwa yo. Anguri chambre na wana. Tozana mukanda na juge. Chapitre 11e. Tobanje na verset 1er. Je crois que bisogna to respecter discipline à jeune. Je ne m'beza mai na mai. Bien sûr qu'il a pas. Soko le mikate kende ko misanze le yo mbala mo na robinet. To lielo ote. Amen. To sa za jeune ezo salema ya batu nyos. Il y a des choses Jésus a yakuti bazo baptiser batu nyos. Ye lokola nzambe asengi pe ba baptiser ye. Et Jean-Baptiste a trouvé ngo anormal. Oh, pas. Eza piège toni. Yo nzambe wekela ngai. Mission nazo sala muto tinda ngai. Lelo amatona chona mai. Zuri ngome misanga ngam. Jésus abise ko bangate. Parce que ezali nzela nzambe obligé pona batu nyos. Et que nga pena kuti yango il faut na ota. Ba service ya boatoza mupaya il faut kota. Comme il ongolate. De peur que Satan ko bande ko accuser que yete po ya se conforma ite. Te anzamba salela yo. Der service en groupe bo elembisa ate oui ou non. Ya yomo onde buka. Aba tebele boy. Nano sala constate. Tanga parole de Dieu, papa. Juge chapitre 11, à partir du premier verset, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Jephthé le Galadite, Jephthé mutuna Galade, était un vaillant héros. Azalaka elombe mutwa makasi. Il était fils d'une femme prostituée. Azalaki mwana mwasi andumba. Et c'est Galade qui avait engendré Jephthé. Mais Galade nde mutobotaka ye. La femme de Galade lui enfanta des fils. Mwasi ya Galade aboteliye bana qui, devenu grand, ba oyo tango bakolaki chassèrent Jephthé babengana Jephthé et lui dirent: balobi na ye, tu n'hériteras pas dans la maison de notre père. Okozwa jamais libula nanda watata na biso, car tu es fils d'une autre femme. Po yo za mwana ya mwasi mususu. Et Jephthé s'enfuit loin de ses frères. Jephthé kimi musika ya bande onaye. Et il habita dans le pays de Tob. Pe akeko fanda na mboka na Tob. Des gens de rien se rassemblèrent auprès de Jephthé. Batu ya pamba pamba bake osanga na pembeni ya Jephthé. Et il faisait avec lui des excursions. Pe babandaki kobeta na ye libanga. Quelque temps après, sima ya mwangonga, les fils d'Amon firent la guerre à Israël. Bana ya Amon baye kubundisa Israël. Et comme les fils d'Amon faisaient la guerre à Israël, lokola bana ya Amon babandaki kubundisa Israël, les anciens de Galade allèrent chercher Jephthé au pays de Tob. Bampaka ya Galade bake luka Jephthé na mboka na Tob. Ils dirent à Jephthé: balobi na Jephthé, viens, yaka, tu seras notre chef, okozala mukonzi na biso, et nous combattrons les fils d'Amon. tobundisa bana ya Amon.
Jephthé répondit aux anciens de Galade. Jephthé ayanoli na bampaka ya Galade. N'avez-vous pas eu de la haine pour moi? Botalisaki motema mabe mpo na ngai. Et ne m'avez-vous pas chassé de la maison de mon père? Bobenganaki ngai na ndako ya tata na ngai. Pourquoi venez-vous à moi maintenant que vous êtes dans la détresse? Awa lelo bozoyepa na ngai na ntango bokomi na pasi. Les anciens de Galade dirent à Jephthé. Bampaka ya Galade balobi na Jephthé. Nous revenons à toi maintenant Tozongi epa na osika afin que tu marches avec nous, po ete otambola elongo na biso. combattre les fils d'Ammon Obungisa bana ya Amon. et que tu sois notre chef, Okoma mokonzi na biso. celui de tous les habitants de Galade. Okoma mokonzi ya bafandi nyonso ya Galade. Jephthé répondit aux anciens de Galade. Jephthé ayanoli na bampaka ya Galade. Si vous me ramenez pour combattre les fils d'Ammon Soki bomemi ngai tobungisa bana ya Amon. et que l'Éternel les livre devant moi, Eke nzambe akabi bango na maboko na ngai. je serai votre chef. Nakokoma mokonzi na bino. Les anciens de Galade dirent à Jephthé. Ba mikolo ya Galade bayanoli na Jephthé. Que l'Éternel nous entende Nzambe ayoka et biso. qu'il juge Ayanola si nous ne faisons pas ce que tu dis. asambisa soki totosi maloba na biso te. Et Jephthé partit avec les anciens de Galade. Jephthé akei na bampaka ya Galade. Le peuple le mit à sa tête et l'établit comme chef. Bato batie ye na mutu mpe bakomisi ye mokonzi na bango Et tofandi na se. Jephthé répéta devant l'Éternel Mpe Jephthé arepetaki maloba nyonso wana epa na Nzambe. à Mitzpah Na Mizpa toutes les paroles qu'il avait prononcées. maloba nyonso alobaka. Jephthé envoya des messagers au roi des fils d'Ammon To sukeli wana. Amen. Nazolinga batanga verset moko. Peut-être lere balobaka Jephthé les Galadites. Vous comprenez ate elingi oloba nini. Amen. Quand on dit Jephthé les Galadites elingi oloba, il était descendant de qui? De Galade. Qui est Galade? Amen. Est-ce que na bana 12 ya mibali ya Jacob izana mwana mukomboneza Galade? Hein? Te. Maintenant Galade auchi wapi? Po baloba les descendants de Galade. Batanga le biso mukanda na Nzambe. Yo faut kwende okabo ipo sinote anata utanga Bible te. Otala Facebook utekena utanga Bible. Ozotangela nga d'abord Nombre chapitre 27. Ozobanda na verset 1er. Nombre 27. Tobani na premier verset tozokita. Les filles de Tsilopshad, Bana fils de ya Hépher, Tselophad, to termina no. On dit les filles de Tselophad. Mais awa au commande place balobi les fils te. Et tout le monde parle des filles. Balobi les fils te. Amen. Tselophad, c'est un monsieur na Israël. Abeta anaili ba uya ubota mwana mbali te. Bota kabana ya basi. Amen. Et je crois ni kambo na bango baye kukatango même na Moïse avant kufa. Est-ce que lelo lokola ye azana bana mibali te. Abotika basi. Admettons elelo akufi. Héritage na ye. Ekutika le pa nani. Landa matei.
surtout ya botika abana basi soki libula na ye bilo one nyonso atiki na bana ne ya basi eke bana ya basi wana bayeba bali bakena mabala na bango bakenda na héritage to ba otikango. Amen. Et ça un problème sérieux en Israël. Il a fallu au traitant pour trouver une solution. Puisque l'héritage en Israël batique la Congo la mwana mwasite. Héritage batique pas mwana mobile. Pona nini? Parce que mwana mwasi akobala aza censé kokende ko appartenir na libota mobile na ye. Mais awo siko chelofak abotika bana basi. Lelo chelofak akufi. Héritage na ye akotikela banani. Bana ne basi bazwa to héritage na ye baya kozwa na bande onaye ya mibali. Eso isko bande one bazwi. Bana ye aboti ba vivre ndenge nini. Alors il pose un problème qui est zonga et pas Moïse ende nangwe pa nzambe. Atuna sko nzambe. Yo lobi ke héritage et que ndana mwana mwasite. Nde onabiso chelofak aboti abana basi. Opesi mwana mobilité. Il a nzamba créé na Bible pour nous enseigner, pour nous répondre na ba point de suspension. Amen. Ndele bazonge pa na nzamba iko instruire Moïse alobi na kawana ya Tselofak héritage na ye ekotikala na bana ne ya basi. Mais nazo pesa bango condition. Pour vike bana basi wana lele skope ba ulinga ko bala bako bala en dehors ya tribu ya papa na bangote. Bala mubali ya tribu msute. Il faut pas se marier kaka na mubali ya tribu ya papa na bango pourvu que héritage etika na famille na bango. Soke ezake mwana mwasa sepeli ko bala libanda en dehors ya tribu wana. Azana droit héritage te. Wani foti héritage. Mais soka linga hérité biloko ya papa na ye abala pe mubali ya tribu wana pourvu que héritage ya tribu oy et quoi la tribu pourquoi ça? Parce que le pays d'Israël avait été partagé naba comment on dit babiteni moko we zalaka ya kokokana même mesure donc ceux qui 20 mètres mususu pe ba pesa moi mabele munene par rapport à nombre na bango batimu so bazo affaire so nzamba tali so isikoyo mwana mwaso abali akena héritage na tribu mususu ozomonte il est en train de appauvrir tribu mususu o se retrouver sans mabele bonjour pe ba ko mabele ba suka wapi alors abala ana tribu na bango po mabele tikala ya tribu na bango kola pambola mutumo. Alléluia. Soko yebite oyeba makambo bien soki ba mibali moko na Bible bakufa 7 balandana bana mibali batika bana te bakufa 7 bakufa na likambo nini na lisolo ya phénomène Marie et femme de nuit na lisolo ya Sarah la fille de Raguel oyebi angoti abali mobali aliboso la première nuit de noces mobali a piqué crise ouf Sarah tikalika ayebi mibalite abali mobali mibale kaka butu ya nos mobali ya ouf mwana mwasa tikalika moseka ti 7 mibali ba ouf mwana mwasa ozana décision ce que bon na obala soute na fanda na ngai baze ku faire démon muto bande obuma bam. Mais pourquoi Dieu aussi laisser ces garçons là mourir? Parce que Dieu ne pouvait pas intervenir. Pourquoi bande tika ba ouf? D'abord, babande pe ko ufele lokoso na bango. Lokoso. Webi lokoso pona nini? Sarah abotama la fille unique de son père. So papa na bango ana mbongwe belé. Bozuye belé. Mi bali so bazolanda na bala mwana mwasi wana po na hérité bilo a papa na bango. Lokola bazana nde kwa mobilité. Nde demo pe afanyi na acha mwana mwasi. Oye na lokoso demo pe profiter seleni aleyo oyeli lokoso demo pe profiter seleni aleyo ezali enseignement mobimba na Bible ozana bana basi nzamba pambolio na mukila sungio osali musale monani ozwi bomengo
bana no basi baza pe censé ba bénéficier oui ou non. Mais ce que ba ko bénéficier, il faut pas de la paix bana basio, ba ko bala n'importe quelle mobilité. Parce que dans la mibali ya lokoso bayaka, akota na famille pour apporter a chepe mutu, apporter pe azope ndambo abozui. Même tilelo mibali ya bongo bazala. Mibali ya lokoso. Nazaka na moko, nazana moko. Iye linga akaba sero basalaka. Asa l'église. Suka iye linga papa na linga bal. Suka isio mwana mwasi. Des fois zolandre mwana mwasi na zamu kolona ye. Mais alandele nini? Uto mwana mwasi na salaka na banga mu oboy. Asalaka na kopek asalaka na organisme mu oboy. C'est-à-dire que quand on a besoin de salaka, ce que mon mwana mwasi zole kamime liboso, moi $200 à pèse. Donc au moins il y a un bureau papa quand je priais, Dieu m'a parlé parce que tu connais toi-même papa le problème de mon Dieu, le problème qui en tout cas qui me dérange c'est le problème de choix, mais en tout cas pour cette fois-ci en tout cas c'est la bonne. Dieu m'a montré cette fille là papa, tu vois la fille là. Le hôtel beau fille il a $200 dimanche soir. Natali mais oza muto lokoso. On dit azazire teke na vie na yenza mbe pa ko pambola ye. Kota la kabongo te. Amen. Kola pambola mutu moko. Nde omoko azolanda ngai. Ayela ngai azolela. Mobali alinga kiye. Ti omi pena kobala kobala la isi bolingo mo bolingo ya mipiko azopesa ya bakoli ya mipiko ya ndambo te moi ça tala le en tout cas na beti libaku soka ke pa mobali anaka moi studio mo kwa muke na kama musina muka tanda na se elo anaka chanda on était ata kopo brosele eza ate tellement que baumeli mwana mwasipatali ashi na ye sikoyo yo okubala ngai mubali aye ko samana mwaso nakuta na ba parents akutani na ba parents a 5 factures ba pesi facture a fixé date ya pesi biloko date ya pesi biloko eza lobi samedi ti lelo vendredi azane mfrante asombi lo ote mwana mwasi pa na bopasi basali nyonso mwana mwasi atali tozazi ko 13h vendredi libale zalo mwana mwasi atali akepa mubali wapi bilo angu ya libale ono mbongo na bande ochele motema ebimite mwana mwasi mesko ochanga wapi oche famille nga wapi osi ya moyen lokama odefela nga mbongo na sisamba amboy na ozongisi mwana mwasi akimimbango asola chef na bango na musala osala na bank babimisi mbongo ayapesi mwana mobali asombi mbangu na po on ayapesi na mwandambo adota na biloko nana futite a fixé mariage religieux mwana mwasali papa mariage religieux zalobi ate ya yemo elamba olate zate abi kaka ngai kaka na kimimbangu lisusu na zusu avance ses salaires na defimbo la ndauza abilobela na katikas olo sombiango Jephthé le Galadite fanda imena sisa le solo na ngai ndinga na bandaki yango mwana mwasa defi sumbongo so mwana mwasa ko kalikile awa sikoyo ozo bala ngai na we olala wapi kana mwa musuno 2 cm mwana mwasa bimisimbongo bazu de chambre salon mwana mwasa bisengana olala place mo na basanyite na banzungu te bazu de chambre salon mwana mwasa sombi mbeto asumi na bilo kwanda kwachi amisimbo asumbi na mu bali vest basale mariage mbale ya kotina ndako baboti mwana moko ya mibale suko na tongo suki bala buku mwasa zolinga akende musala mbale sala ate
Omona zoto na mwasi mesko zo ende boy ngala omeletite. Moi, je vous jure, vous connaissez que j'ai fait une blague. Dieu m'est témoin. Dieu m'est témoin. Donc, on me le tite. Moi, si faut me sembon, atikele mbongwati. Ake musal, auchu musal asali weza ya lambi bali. Mais fande pe kimia. Fande kimia. Kobeta mwasi. Pas seulement kobete kindumba azo tangu nane azo yiba mbongo wa mwasi azo kende ulinga ba films azo kende ulinga tina ba kamarade ya mwana mwasi ya musala mwana mwasi bakomi na bana 2 mwana mwasi ayibsinga pasteur omoni alu pasteur naza intellectuel mais biso bana basi ali passé suke na beteli mutu nyonso ali boza mutu ali boso nazo fungolela lisolo na meke ko fungolela ba pare na biso muke papa na loba nyonso ngana biso yote ba mone nga kizengi zoba moko ali bina fami na ngai suke na bimisili kamboy ke ko bande reti suke mbongo nyonso eza ya ngai na mbongo baleli ngai eza ya ngai ndako eza ya ngai na bilamba lata nga mutu na somba alobi epa na biso na ebite famille na nga bazo souffrir je suis l'unique fille babunyi batangisa me mbongo ifale na sunga te bande unangai bazo shome na sungi mwana mobali oyo alingi ngai to fanda to abotsinga na bana mbali papa me kobeta ngai des fois akubana obeta ngai na tongo na lingina kende musala na zo na musala ya kovimba tana pa passer na banque ce que na zo sala dit sur ovim so ba tuni ngayo na tutanaki mais ti chef na say olobanu mais toi on constate que depuis que tu t'es marié nous a soit l'aise si il y a un problème loba papa na oloba na nani ngamu on estime ko tsina buzoba moko en tout cas ko lango o pasteur o za mvutuma atuni ngai so na boma libala to na boma libala te Bible zoloba que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a joint. Na ebisiye alanda. Na ebisiye devant Dieu. Devant Dieu. Il n'y a jamais eu mariage. Il n'y a jamais eu mariage. D'ailleurs, ce que tu me on a une coutume ya babantu. Yo mbali faut ba betata yo. Kosa muyipi. Donc, alangi seroy, alangi mbongo. Amen. Tangali solo les filles de Tchelofak. Tamuso odre pe ofanja, filles de Tchelofak. Ba mela yo na bana mibali. Bole bananu filles de Tchelofak. Kasi yot. Les filles salami bali ba cadeau, so ba décevoir yo. Okay. Les filles de Tselofchad, fils de Hefer, fils de Galad. Vous comprenez, bana ya nani pe Tselofak pazaka descendant en Galad. Vous comprenez? Okay. Fils de Makir. Galad est comme moi ya nani? Ya Makir. Okay. Fils de Manassé. Makir moi ya nani? Ya Manassé. Okay. Des familles de Manassé, fils de Joseph. Manassé mwana ya nani? Vous comprenez? Galad azaki descendant ya nani? Ya Joseph. Joseph abotabane mibale Manassé na Ephraim. Oyo basalaki kombo sans compter les assimilés là. Et les autres. Ba oya présenté et papa là-bas. Alors Galad azali descendant ya Manassé mwana ya Joseph. Parce que pour votre information, en Israël, il n'y a pas une tribu, on appelle la tribu de Joseph. Ça n'a jamais existé. La tribu de Joseph n'a jamais été mentionnée dans la lignée d'Israël. Et pourtant, on parle de 12 tribus.
Mais la tribu de Joseph n'a jamais été menacée, mentionnée. Mais au contraire, quand on veut parler de la tribu de Joseph, on disait demi-tribu de Manassé, demi-tribu d'Ephraïm et les Dende Sali, une seule tribu. Au Benga, demi-tribu de Manassé, demi-tribu d'Ephraïm. Jamais demi-tribu de Joseph. Pourquoi? C'est parce que, ce que dans Genèse 48, Natango, Joseph a mis Ephraïm et Manassé, a présenté Bangwe par papa déclaré à l'obi, les deux fils qui te sont nés avant mon arrivée en Égypte sont à moi. Moi je suis déjà venu en Égypte, mais les deux que tu m'as présentés sont à moi. Ils seront appelés du nom de leurs frères de tes frères dans leur héritage. Donc, automatiquement, on dirait Jacob abimisi Joseph na lignée ya bana na ye, azui Ephraim na Manassé, akotiba na lignée ya bana na ye na place ya Joseph. C'est ce qui a fait que le nom de Joseph n'était plus mentionné. On mentionnait comme à partir de la prophétie, il y a Jacob, Nicolo, il y a Ephraim et Manassé, lorsqu'il avait mis les mains, lorsqu'il les avait bénis. Donc, Bengami déjà dans l'héritage, il y a Bana ya Jacob. A sali adoption. Tikan Zambépe adopté Bisso. Parce qu'en réalité, Bisso pe, to Bengama ana lignete. Mais to côté par adoption. Vous comprendre te. Wana masolo mususu. Zamba pambula mutumoko. Zamba pambula mutumoko. Maintenant, quand on parle de Galate, tu peux connaître qui il est. C'est clair, non? Ce que tu as avancé. Tous les gens qui ont place à Tozalak. Jephthé, juge 11. Jephthé, les Galadites, qui veut dire Jephthé, descendant de Galades, était fils d'une femme prostituée. Azalak qui moana, yamwasi andumba. Ça veut dire quoi? C'est que yé, papa na yé, Galade, abota aye na kindumba. C'était comment? Abota aye yambwa bala. Abota aye yambwa bala. Avant bala, akutana ana mwa vantire moko, neti papa nani. Comment les autres mangai? Avant bala, abota combien? Ah, comment les autres akak? Na lobi mabe? Oh. Ayete. On est-ce que place ça parce que talendenga lité en to comprendre côté ende nangote. Bon, akutana ana aventure moko ava bala abota amwana na ye moko. Kombo na ye Jephthé. Yo pose ana Jephthé na yo. Jephthé, le ballon Jephthé. T'as la maman ozonyingi se mutozo parce que la parole pure. La maman ozonyingi on dit évangile pur. Tu vas voir tout le monde pour une doctrine, à travers la doctrine. Nous sommes en train de justifier ma joie na ye, la parole pure. On dit on l'a noté. Les noms le Jephthé, na mon maman Jephthé. So miche so edere inde yo na place wala ke yo ndo sara a Jephthé. Okulinga balo bana bon. Bon, na zawana te na boyi ba polémique. Hein? Na boyi polémique na ena Matthieu. Jephthé les Galadites. Pourquoi on l'appelle les Galadites? Bible dit que fils d'une femme prostituée, mais c'est Galade qui l'avait engendré. Ça veut dire que il portait le sang de son père. Je suis venu dire quelque chose à quelqu'un. Les enfants sont innocents. Aventure nayo etalio. Mais les enfants sont innocents. Ils portent ton sang, ils portent ton sang.
Nakoba. Pourquoi on dit, mais c'est Galade qui l'avait engendré? Pourquoi la Bible est zonguelang? Des fois, Jephthé les Galadites était fils d'une femme prostituée, mais c'est Galade qui l'avait engendré. Pourquoi c'est Galade qui l'avait engendré? C'est parce que Ezape na ban musus bazobe ngango yayo menzo andaza ayayo te ba osela yo zemi ezalaka yo kufika ka oto mwana na ngai uzo ufaka na ba dépense zo ando zo boko la makila mupaya kila mupaya place ofanjwana ba si bazali pe capable ya kokosela mutu mwana so amoni ke ozana position a bien ateli koto ya moni ke simba te pe edana ba film soit capable ya à se retrouver que aza déjà nazem a luka créer abimana yo mutu zana quelque chose pour la chobera do anda sa yebelo aza le abimina eza 4 jours une semaine il fallait na mona l'homme na mona 3 jours eleki ezelia ta sanza mobimba tete ngamu unalandela yanga esota atemene mona esote mbala moko abandi o préparer moralement. Alors c'est pour vous dire que mukili to fanje za bongo kilo mono fanja et peut-être que nazo ba mabe ndeko to yope okamatina mwana wana opesi kombo mama na bino yayo mwana bato abambala nazo kamwe mwana bato abambala oke pese kombo abakongo pona nini o luzolo yo mona luzolo na bambala en tout cas makambo yo o felu eluka débat luzolo na bambala oh mutombo na Equateur yango zotala mwana azuyo atane eloko te nakokanga parenthèse wana lelo bavantiro eza te na église. Amen. Awa bazoyeba ke Jephthé les Galadites était fils d'une femme prostituée, mais c'est Galade qui l'avait engendré. Tolobi que Galade a fait aventure wana yambo salanine abal. Mais les autres ont battu ti aux chrétiens. Ti muso omitina aspirant, muso serviteur, muso so umel 8 ans d'église. Mais aux autres libande. Na Bible na maboko. Nini yo ote ya bato. Libanda na mona yote, uchelo ngina se. Fanja, tata mkolo. Asana education opesa bana te. Nasa zo pe bon we yena boaka. Emieli. Lero mu unjaza aba flesha zanga iloko kutei. Yo so olandi makambo zoba na tema central. Yo mune rapporeza. Atamuke izate lando omune rapporeza. Na conclusion. Place ba mama bazana samuti maza en tout cas wana nde évangile. Oyo nde ba mama bobe telengana ma pour évangile pur. Évangile pur. Wana évangile sans mélange.
mesiko yako kamwezake Jefte aboti libanda ayena Galada na ndaku tomoni Galada aboti libanda ayena Jefte na ndaku namoni place mwasi ya Galada sali trouble te abenga na Jefte kamema yambiye me ba mama ya lelo na Bible na maboko kitambala na mutu ka mfamba taro anaka ufanda wate ndengo bande ke makamuno ke kusuka na kango libanda wana elungu évangile pur wana mélange mais na église azolu ka ba pese ba jeune fille encadré yo éducation yo opesa na ba jeune fille bana ya bambanda nanda ozonyokola okomise bangonjele bana misala azana taya ye kofanda pe na kayet atazana examen il faut torchonner tina 2h du matin aya fanyi l'église il faut zela na biso bokonsi alikolo yo to endo na lol to enda na lol okenda konyokola bana ya Jacob ya Abraham na lol okenda kusalisa baanji musalete na 2h du matin yo fotikala mama yo fotikala omoni motema mabe ko manifesta utina modelo anete bana basa ba innocent ozo nyokolela mwana papa de ake musala ozo ofila mwana matoyi ke mwana muto akende ko luka papa na mama baluka ye bana basa ba innocent mabenyo so osala na mwana nzamba ufutiso yango atozo landanga atolibe kopesa ofrande te kopesa te nga una fandeli yango awo kola pambula mutumoko na lingi na taliso makambo oyo sans intérêt parce que vous allez évangile pur ndeko yo mu pur landa matei tala koma sko nzamba confunda amakambo landa matei Jefte aboti libanda aya balisko na voix normale oui ou non aboti sko bana ya voix normale bana ya voix normale bakoli le papa na mwasi ina bomoyi papa s'imposer azui mwana na ye ayena ina ndako atangisi ya bokoli akolisi pe bana bazobenga ye yaya papa s'imposaki mais papa elelo baza capable de s'imposer te place ofanja ko sangisa bana boy tu n'es pas mesure mais lunga obotao na isanga ni mwana na mbujimai mwana na lubumbashi mwana wana toloba te tala koma s'imposer bana bafanjisi kamoko lere Galada ye kokufa ndesi ko bano batkele namba mana bango bazwi ba conseil ya mabe baye obengana yaya na bango ola bango baza ebele babanji ko komonisa yana bango passe ba botoli bilo onyoso bakena ba procès bango baza majoritaire ba confisca tout pe ba condamna Jefte ba kimisiye Jefte akim. Là où toi tu vas créer de l'injustice, sachez que Dieu va t'abandonner. Il va aller du côté de celui qui est lésé. Et c'est ça la nature de Dieu. L'air nzamba moni que Jefte est lésé. Nzamba tiki ba bazeke belé ake ko renforcer côté à Jefte. Bible zoba que nzamba rendre ye vaillant héros. Un homme fort, un homme efficace. En d'autres termes, il y c'est que nzamba tombolinde ye. Nzamba pambolinde ye. Ye moi no ba nyokola ki enfant batara wan ndabi misi mutu ba enfant normal o babande otanga bazo bakenda classe na mutu batika babande otanga na 16h ba pesa abangu musate basukula abasanyi te bazaka na kaye bazumi salama longa te wala se otanga na délestage ndako mi directeur tala makambu na nzambe mabe yozo sala batu na mokili owe ubukangu na ndinga mabe fongola motema place ofanja oza motema mabe na mwana muninga tika
Car Dieu ne fait pas de favoritisme. Tika. Tananda ubozo kola. Bozana bana ya mama leki na bino, bana ya papa na bino, ayeki na bango ote mususu. Suko bino bana mama na bino nde kolonda, bana mama mususu nde bobeta kabikoko. Tika ngusu osala ngusere tika. L'avenir n'est pas dans ta poche. Pe, muto décide avenir za même maman na bino azana libala te. Muto décide avenir azana lol. Yebi sabana no batika konyo olende kona bam. Landa mate. Todo be sacrifice. Todo comme. Bible zolo ba que l'air galada ufi ba bengani jefte ba botoli nyos. Mwana mbala kei. Bible ba ake ko fanda avec les gens de rien. Quand on dit les gens de rien, c'est-à-dire que batwa pamba pamba. Batwa tina te. Dans le groupe jefte ake ko mikuta na batwa tina te. Vi moko ya médiocre. Jefte lamba moko na nzoto mataka kitaka. Pona nini? Mais mwana ya komi ko souffrir du vivant de son père adra apé bien. Il bénéficiait quelque chose. Mais les papa kufi ba bloquer ba compte nyos. Ya zo elo ote. Ma pangu nyos ba botol. Azwa atambongo aporte mo ya locataire te. Boko na batikele bino ba mapangu. Mwana muku papa ni mwa tika ya muke. Mwana na yazo elo. Boko fiska ba porte nyos ba locataire. Mais mwana akotanga ndenge nini? Parce que ça peut makila papa na bino. Boko de bofanja même atoza na TV ozolandanga. Motema mabetika. Tika. Asande unayo makile zai pane ndeze pana yo. Ya wale bufanji kalma. Abanji ko fanda na bato atina te. Mais mwana azape abota makape ana papa. Papa azape na biloko. Pour l'héritage. Babwaka chefte pour de biloko amukili. Biloko amukili esilaka. Biloko amukili esilaka. Biloko amukili esilaka. Okopela lokola maya moto. Soki ba débrancher, sokura ekei maya moto omakapio. Na mboka na ngai na Kasai ya enadash ya muno ambuka ezo bake makuta maya mujilu. Mbongo ezale kola maya moto. Mbongo eza maya moto lere zotoka mama salere chaloboko. Loposo otikal. Me lungula courant. Lungula kaka région na courant. Kende bimazonga après 3 heures du temps. Simbel la même maille. Et otumboli sus. C'est-à-dire que mbongo ezala mbongo ga lere zotoka. Leo zana una maboko ana obimisi ozosala boyo na preso ba benga yo maire chef ba benga yo maire de maire ba benga yo tonton ba bengo encore na Congo mutu ata président tu es battu président il y a groupe musical président il y a parti politique président il y a ONG président. Mbongo kolanda mbongo te epelaka me ekitaka moto. Bible doba ke malgré côté Jefta ke yafanya na bato pamba ayiba kite asala ipe kikuluna te tala siko yo mutozo la na place yo ke osala mabe okomi ko yiba oke osala kikuluna Jefta asala kikuluna te na ko yiba o siko ngai babo engana osala nini. Lero zomi ko tsela okende osimbe biloko abato omikunji su davantage. Tikala kimya nzamba lobela ndeyo. Bible zoba que il faisait des excursions. En d'autres termes, ça veut dire quoi? Il vivait de babeta libanga. Pa bazo posele mabanga, bazo chia, bazo teka. Bazo lere mo baki osala ki porter ka pour tenir à vivre. Zo utejefte na libongo na basa na mutu. Mais mwana ya patron galade. Moi no papa da bango tika abilo te bande unaye babotole yenyo mawe yango omawa batu bazo kam so ba moni chefte na bisika moko ba yeba papa da bango lera zalak chefte ko maboy bazo kam zo ande nzambe na lola zotal tika nzamba tala likamwa mwana na yo oza orphelin famille babwa isayo tika justice na nzambe katali kambu na yo
Nzamba zalaka mdeko. Dieu existe. Na yeba batu bakola na vimu oya ozo mituna me na mukile usuka wapi usale nini. Melere ngonga na Nzambe betaka. Nzamba ufunda amayele na batu. Ah, Dieu existe, s'il vous plaît. Amen. On appelle ça abatutoli. Peut-être yo kola na vie noble, kola bien. Mais on a eu quand même le temps de goûter la misère. La linga amutozo amzomu samuninga pasite. À cause peut-être abilo amukilité. À cause d'une quelconque position. Parce que si c'était pour la position, nous on ne pouvait pas parler. Nous sommes pas capables de nous amatelo et zangatine. Atombo langu pour kangisa yo monoko. Ko créer na vino ba antecédent na ba tebelete ponza ambako yo iso sonyo okokime milliers ya batu. Kodre mingi na makamuna batu. Tu as trop des antécédents avec les gens. Ce n'est pas même à l'église. Évite trop des antécédents avec les gens. C'est tout le monde qui se plaint contre toi. Yo zanan. Sambe na lola akeko sisite bitumba. Bitumba ya blague te ya makaz. Les fils d'Amon, les Ammonites. Batelema. Toute une nation na minduki. Lelo. Bazobunji Israël mo bimbate. Balobi tozo kende kwa attaquer les fils de Galad. Donc, Israël nyonso batiki combat contre une famille. Kaka famille à Galad, il faut aussi le savoir. Famille à Galad bakende na Israël na tribu oy. Wani zama amunabin. To kotete. Bakende oto makamunabin bo sisangu nenga bo bande. Mi boza bande onabisu bo yuko bundele biso ezama kamunabin. So to kosala nini? Baye kozonga na kati na bango nde baye oserapele bazakanande ko babwa kaka. Kolingo ye bande uka na tango kumina via pasite. Nda kominde onabin. Lelo za ina ilo oyo ba iye. Awo ya yo esili nde bande oyo babulingwa indeko. Ba famille mabele ba famille mabe. Pena mukilitika ne biso une chose. Ba tu musunyo so mona benga o yaya ndeko bona bo. Ta muso za pone position zo occuper. Lelo tika la pamba. So o mona suna porte no muto o vanda so. Et là toi tu penses que tout le monde t'aime. On ne t'aime pas toi, mais on aime la position que tu as. C'est pourquoi un chef ne peut pas seulement se faire entourer de flatteurs. Voici l'homme. Il faut pas me le papa, avec tout le respect que je te donne, je m'excuse, on peut un peu parler. Entre au moins une place ou une façon. Parce que quand revoir tepo quand nous avons un risque pour la vie na yo ba to bon peut faut ba dans la vie pepo luka ana mukilo écraser abatunyo sote ou écraser yo za ana mutoko reprocher yote yo nani na ko le ba quelque chose même ba roi ba président de la république bazana batu musuba benga bango le conseiller du chef de l'État. Conseiller du chef de c'est-à-dire que mutoya fanyi musalene aza ministre tata ministère mu côté aza ambassadeur te aza conseiller chef. Ça que ce dossier est en matière dans musu ya armée chef de l'État décide aye mu côté et dans un conseiller ya chef na matière ya armée akobenga conseiller wan abengi ba généraux nde ba bandi ko étudier li l'armée. Oh, likambo etali na matière sociale. Conseiller du chef de l'État matière sociale azalaka. Il y a matière de sécurité azalaka. So oyeba ate. Taki mukonzi toujours il faut zo pe boanya ya batu mususu. Mais yo linga oyoka batu te. Yo zanani. Qui connaît tout? To banga yo? Nini anguko?
namoni nakata matena siliki nyonso bakoloba yo yebaka na yo kaka yo monsieur qui connaît tout mademoiselle qui connaît tout kola pambola mutu moko ata ba biso ke babote ozo che o exagérer ozo siliki yo moni babote abo eza asusu wana na tiki na bangi ba ojo nakoba bitumbeye bande ko batali ba machite to ko ufate to ufa soni komona pass jefte to yebi ko zande ko nabiso ati ngaye ande ko nabino bo jefte zo inyorango uda mwana papa na biso nganpena mwana galad jefte tala telugi na yo muti uzo papa na biso na miso ya solo na apende ko nabino so bolobi nini bitumbeye ya ubundele biso na ye na bundele bino biso suki na bundele bino ekelelo nzamba pesi bino kimia aprende bobo ingali susu te mbaloto oyokana okomaka mukunze na biso bien-aimé c'est Dieu qui élève akoko lokota mwana elokota tomboliye akolokota mwana musala bande kulala na karton na yo na veranda lobe omisie mutu munene na betela abatuli solo États-Unis ya yambu ngai na ite États-Unis ya yambu na ngali boso onyata babele États-Unis ba yamba ngai na moko ya ba chauffeur na nga chauffeur na nga kombi aya anapoka patron aya lemo unazo gangele versement mukeboy nde nazo itende nanda une yenda zo yamba ngai yenda zo tambusanga na New York asinga papa umuni place nda kwekwe ya kiangoy abandi ku expliquer ngai na po onake na lali na sala 4 jours na New York nazo lali pa na ye nazo lia azo matsangai azo kitsangai bonsko uyoza la patron oyo uko yamba mutu wa musala te ata mutu wa musala ka ate Yesu Kristo aliaki na ba Pierre Beta on avance. Bible doit que l'air Jephthah moni occasion, à moni opportunité s'offrir, albité. Oyezali passe en or. Dans la vie, apprenez, il faut savoir aussi saisir les opportunités. Alors, ça passe en or. Awa nde soit na zongeli libanga, soit na komi pe mutu. Que faire? Bolobinin, soko longeli biso bitumba. O pesi biso victoire. Yo za chef na biso. To signé, ba signé. Jephthah tel ola tel na sel. Makambo. Il faut nzamba otanakati. Luka makambo no nzamba salanini. Luka meme bitumba banu no nzamba salanini. Koti sans nzambe likambo no na pokwa lelo. Webi na zote yelite yo na zo insister. C'est conformément na langi prophète na pokwa. Prophète azol baboy. Na moni ba tebele na ba découragement. Des fois bazo mitun to sambele ane mobimba. Ane zo sil. Kaka boy nzamba ngoni. Prophète tuni albi nzamba zo la isangai ba tuba olia ya o se plaindre ba itana mabolongo balela. Na kolela nzamba upangusa patu pinzoli. Même yo bazo rejeter na famille kitana mabolongo lela. Même yo oy mubala zo kipe li sute mubala bwa kisi kitana mabolongo sala nini lela. Mutu restaura ezanzambe. Mutu zo kisa abatu na ba droit perdu ezanzambe na lola. Ata place ozolanda ngai. Fukama lela. Jephthah lobite a ufonza ba hôtel Kamboy. Bible dit Jephthah keli boso na nzambe a répété toutes les paroles ya bande onaye. Nzambe dans la vie nazo mené. Nazaki pe mwana na ibi mabe na salate ngai mutu na luka na bota mwana mwasi andumba te melelo na famille ya papa na ngai nazo elo ote me awa yo nzambe mutu pesanga makasi
malgré mwana ya mwasi andumba mosala nga nazala elombe lelo makasi na ngai bandeko na ngai bayikoluka ngai na bondela bango papa zala juge na sengi oleka liboso pesa ngai elonga nalongela bango na nsima ngai nazala chef na bénéficier mpe na droit na ngai ake plus loin mpona kotelisa kosuka ya mutu s'il vous plaît kosuka ya mutu. Sur le 40e verset, trouvez-moi. Jephthé azoloba boy, le verset qui dit à mon heureux retour. C'est le 40e verset. Quiconque de ma maison sortira na rencontre nangai. Rapidement, c'est le verset. Jephthé fit un vœu. Tu papa? Jephthé fit un vœu à l'Éternel et dit. Jephthé a salu vœu et pas Nazamba lobby. Si tu livres entre mes mains les fils d'Ammon, soki yo nzambe okabina mabo onangai bana ya Amon, les Ammonites, quiconque sortira des portes de ma maison, mutu nyonso akobima na porte ya ndako na ngai mutu na liboso lere na koya na victoire mutu akobima à mon heureux retour de chez na les fils kozonga d'Ammon, na ngai na succès sera consacré à l'Éternel na kobonzele ye nzambe tokei et je l'offrirai en holocauste. pe na kotumba ye mbeka na etumbelo. Je l'offrirai, je vais le sacrifier, je vais le brûler. Na kotie na etumbelo kozika pourvu que yo nzambe kozolokumu olongisa ngai. Je vais chiter tokoko balobi nanga na tika bino na posa na o développer le lobi. En d'autres termes ngana koloba nini? Jephthé a sacrifié sa fille pour qu'il soit aussi heureux. Oui ou non? Soko longisi ngai na komi pe chef na komi pe na vie ya bien ngai pe na lunga na vie o ya ba excursion na komi pe mutu eloko nyonso ya liboso na obonzela yo pe eloko ya liboso ebimaka sa fille unique atumbi mwana na ye po azala chef. Oui ou non? Un parent peut sacrifier un de ses enfants pour aller au hasard. Nazotun, vie aux obig, nana sacrifié yo. Nde place to obande la lobby. Telema likolo. Vie aux obig, nana sacrifié yo. Baninga nyos osala kanabango. Ba omina stabilité na vie. Batu ya promotion na yo nanda kwa mabal. Na basi na bal. Ba musuna mibali na bal. Batu ba oma stable ya yo vie akaboy. Onjele likolo akikalungu. Onjele likolo akikalungu ya yo vie. Na zo mituna ya yo vie. Ozokenda nango wapi? Jephthé a sacrifié mwana la fille unique ana vie na ye. Pona nini zamba longisa ye. Nani a sacrifié yo? A sacrifié na biloko nini po yazala mutu. Lelo tozo mono kaka boko mimitelengano. Vina we kenda na hotel nini. L'hôtel de soko bimi lelo tuna famille na. Bo sala ngai nini? Tuna nanu mama na bino. Est-ce que mama bo sala ngai nini? Papa loba oza nanu na bomo inano ufite papa na ngai. So papa ngai na mukili na kobota te yo bota ngai na kobota te ka ba para ya kala ba pe afanji boy azo mitungisa tele kambali bala mwana na ye me ba para ya lelo na zo kamwe ata vande pe boy ke me mwana na ngai nini zo qu'est-ce qui se passe aloba atama loba apambula yo en tout cas aneto zo banda 2019 lobanga mutu na boto ngai mutu na bota yo nzambe oya pesa ngayo abalisa pe yo baba no bakosala ngote baby nzambe te bon ba pare ya kala ba osala ba yeba nzambe etandeli kambo conscience ou soit baby makambo bazo sala ou soit ils connaissent quelque chose ngolo afina yo ndenga nazali awo lelo vi abana na ngezo simba te na kozala l'aise il faut na mituna. Il faut na mituna. Famille ni ba mituna kate. Bozo kende na kosila. Bozo kufolo kola ba soso. Bozo sila.
famille bino bakomitumna te. Na yambaka papa moko akimaki utaki kimbaseki. Abuti bana 11 ate bino moko. Bana nyonso bakoli ya zuka 21 ans. À l'espace, il y a 7 ans. À l'espace, il y a 7 ans. Bana 9 bakouf. Na que moi na souka za âgé de 21 ans. Maintenant à l'espace il y a 7 ans, bana 9 bakouf, il y a 2. Na ebembe yo ya kufa ya dernier ya 9e, ndewe ya 21 ans. Atuko sita graduate. Bana quartier baninga ya garçon. Ba lobby ebembe kobima te avant ebembe bima. Il faut to kata papa na bango mutu, to unda bango mibalemba namo. Papa kimi butu ayi obata ba l'église. Na mona après arrive sur papa balinga batumbanga na ebelo ote. Na tuba tumba yo na elo onini. O papa na ofeli bana 7 na 9 na 7 ans, ya mikolo ya 49 ans, ya 30 ans, ya 35 ans. Ba ufaka mibimba bela kapete a fièvre mutu akei. Fièvre mutu akei na espace ya 7 ans bana 9. Ngapele me papa ngapele kutumba yo. Kana kubomba yo te. Ngisike ngai ndenda osepela nayo. O dépasser na yebelo otelebi te papa. O yebelo ote koma. Bo suko yebelo ote. Tout le banane aux ando ite. Jademain ozanga te acceptons. Mais atteindre conscience normale ya bumutu. Moko akei. Ya mibala akei. Ya misato akei. Même atako ko luka peke mutu nyonso aluka kata bande unatuna na sali nini akende kana ba église tuna basala ensemble akota ta ba professeur la ba retraite yo eloko te ti bana 9 après o yanga na bomba yo ozo epe ko sambele to na bomba yo na bise bima kaponda zana numero bana quartier angote mbena bengi ba na ye yo awa na boy ka suki na bengi ba pasteur livrer mutu non assistance na mutu en danger ba to droit de l'homme misanga ba article là deri o bande ko lia ba toan ba ya ite article bi ma ite mibi mele na malembe kende ngana ubomba yo awate c'est anormal biso na mboka mwana zobela mwana ya bebe zobela fièvre zo itete bazobenga papa na mama bafanji suba nini na mwana nini ozana likamboloba mwana ko souffrir boité ozana likamboloba pour dire que via bana batuna aba parents vina yo tuna ba parents na yo vino eza ko dela ba parents ba kufate obanda usubazana na bomoyi ba chayo wapi ezo simba tepona nini bana ya baninga lelo bazotonga batu ashi na yo ko tonga mvula nini na oya yo mibale utana bankaka ba venturier pourquoi ba venturier dans zela na yo bo hôtel matin compagnon de Vassilon hôtel de sacrifice. De sacrifice. Pourquoi le serviteur me sacrifier dans la famille? Nous on ne sait rien. Un serviteur me sacrifier depuis sa famille. Tiens. Kituna. Elle est maricolo.
Omoni, Bogolimbi Sangai, Bino Bande Onangaba Kinois, vous avez votre manière ya comprendre makambo. L'air tokoloba o azo diviser ba famille. Nazo tuna binokak. Ndenga tozali awo. Nabali mwasi. Mwasi ya kutingai. Nazana mbongo. Mwasi ya kutingai. Nazana musala. Mwasi ya kutingai. Jesu en bonne santé. Mwasi ya kotina ndako. Mbongo nyoswe banji osilangai. Mwasi kotina ndako. Misale nyoswe kufi. Mwasi kotina ndako. Nakomi kobele. Nakutuna nani? Nakutuna ye? Usajire ngeza kufinga ye? Nakutuna ye parce que yende nazo vivre na ye. Oh, mais na balaki yo na position yo te. Mais depuis yo ye na ndako. Ele omukwezo simba teza nini? Mutu nyonso abala amwasi po sepel. Mutu abala amwasi po amata. Yo ye nazo matate. Yo ye makambo zo bebe. Na santangu na sana ngu susute. To fanda kaka po Lolango. Il a pamba na kabola aba famille abato. Ndengo zaboy bien aimé. Ce qui même matin ndenga l'état, tolongole ya mulimu ndenga l'état. Likambwe komelio pa police ya sala enquête. Bakutuna batu nini? Bato bazaki na yo nzinga na yo. Ndeba kolandela bawo. Ce qui balingi même ba vraiment pour une mesure yake en tout cas balandela nali kamboye ban bazame preba kanga bato batambula anayo. Parce que bangunde bazala anayo. Bungu suki l'état zolanda bato bazala anayo. Bungu lelo na famille. Papa dangana mama dangana kotuna bango te po bangunde baboti ngai. Yanga nyonso ezo simba te. Ya baninga na ngai bazo kendeli boso. Ako banda muke lobi akomina bamba kaze. Baso ko mukende shini. Ngana zo baluka kasika moko. Na utuna ba famille te, na utuna ba parete sike na fingi bango. E pa mama ne bino ezao afingi bisondoki. Tolo bate. Pongi ndoki unda zangi yango. E koma makana elongi. Ozo sale prière. Mutu nyonso abalukelo na ndenga asima. Alekele yo na se ya makolo. Pona kosalo je. Kosalo je lelo zo souffrir. Ane yango esili. Webilere na zo tala lelo le 21. 2018 esili mama. Esili yo kaka boye. To ane o yesili. Elo omukupe marché pa na yo ezate. Moto na Nzambe kita. Mutu nyonso abalukela nga na nsima azika na kombo na Yesu Kristo. Yoka. C'est parce que nous parlons de Kambote la sacrifice. Tout le basikoy. Église yango ndenga bozalia. Bino nyons depuis boyen église. Bobande o se plaindre. L'église mabale salama ate. L'église ba témoignage ate. L'église ba to pambula ma ate. L'église ba to babela ba kufaka kaka. Bokutuna nani? Bokutuna pasteur? Est-ce que bokutuna pasteur bo fingiye? Me bokangiendo. Ngai pasteur, il faut na sale faux, il faut na mituna. Na ko sangisa bato anganye bele boite, bato ba yeba pesinga confiance. Isika ngo, bato ba témoigner ate, ba mona clarté. Ce qui pasteur na ngeza na nini? Ya popo voici l'homme. Non. Faut na fan de pena bato ya. Na talike sanzo ye na balisi combien? Tika na yebisa bino makambo yo na clair. Bibliquement parlant, c'est impossible. Parce que même en attendant Yesu,
Vous savez que sur le cimetière. Mais l'essentiel pour moi, il y a la piscine de Bethsaïda. Même si l'autre l'a fait, il va faire 38 ans, mais dis-moi à la piscine, il faut que l'ange descende et qu'il y ait des gens qui témoignent. Quand on a une église, à Sungamite, et nous avons des ambassades. Du moment où il y a des témoignages par-ci, par-là, c'est ce qui importe pour moi. Amen. Le gars mouton a 38 ans. Tu as dit ange Zamba lunga ina piscine. À 38 ans, c'était de sa propre faute. Parce qu'il avait une infirmité. Oui, il était exigé à qu'il fasse la nande ou à boire un maï. Et c'est-à-dire qu'à moi Zambé, oh, il y a un gars, il y a moutouille. Faut pas moulam. Amen. Amen. Na fanji boy, na moni pe mouton, oti na bureau. Pasteur, ne kote ke jim. Na funguli boy, moi 4000. Lobi na moni moi 2000. Je sais que les gens respirent. Pourquoi ne tenga na fanji l'église? Na komi kolala na zala nanda. Te! Wani ki pasteur no eza mabe atozo landa ngai. Ki pasteur mabe. Ah. Ko batenga na bo elio. Ki pasteur mabe. Po batu su ibaye baye ko luka nzambe, mais nzamba mona nakate. Baye ko luka nzambe ya François Mutombo. C'est ça. Ndenge boye boy. Boye li nzambe ya mutu. Mutu wane ce qu'il faut prouver bino de quoi son Dieu est capable. Ndenge dalaka. Yango mona Jefté, pas Jefté, Gédéon. Azuka na batu na bitumba. Alobilere to okoma bobelela. Épée pour Gédéon, épée pour l'Éternel. Mupanga pona Gédéon, mupanga pona Nzambe. Pour dire quoi? Mupanga na Nzambe e kosala na tangu ngai Gédéon na kotombola ya ngai. So ngana tomboli mupanga te ya Nzambe invisible komona na te. Po meru rouge fungwama esengele Moïse tombola lingenda beta na mai. Nzambe muto iteka pasula mai te. Il faut lingenda ya Moïse être capable ya pasula mai. Mais ce qui yo pasteur lingenda re pasula asu mai te. Tolo bate. Ozo beta au contraire mai ezo yebele. O beti mbonge sali bo no mikolo mbule ezo beta na Equateur mingi yango fleuve ezo mata. Moïse azo bet fleuve ezo tonde. Tokolo bate. C'est que bambule ezo beta na likolo. Je vais prier pour vous. Ngai, je vais prier pour Nabi. Parce que ndengo boye boy, vous êtes tous réunis autour d'un homme. Il faut que Nabino bozo amisal. Amen. C'est pourquoi tu as dit ndengo boza boy. Je suis redevable à vous et vous êtes aussi redevable à Nangai. Tam suboye ba ate. Ndengo za boy, ozu musala. Kolie dimete. Poeza yangai. Oui? Parce que musala wana na Nzambe voici l'homme komeka te. Parce que na siliki makambo yo olando pam. Ya bandi ko tala mbongo ke ebele bona kende ko pese kaka na kende ko vamisa ye. Mutema mabe o yeli opona nini? Ya ozwili bal na grâce nanga na Nzambe nanga opesi nga mukongo. Mabe makasi. Mabe makasi. Yo za mutu ya ole obengi pengai. Papa ya yo pe yangwana. Ngape na lubi Nzambe na ngai abakisa. Te ukomi kolia ukipa angali suste. Oyaka na église oyo. Ah. Banza overo ana koyeba likambo. Ezana mama moko. Aza mwasi ya mukunzi munene na mboka. A umeli na église mo 10 ans. Mukolo muna fanji kaka na yuka yazo overo benga papa mwasi ya mututel azol ona bureau. Azavanya na acha mutu ka papa azo banga kokota akuse exposer te na yembango. Akoti mutu analipango to otina bureau. Pasteur na umeli na église moko na sungi église na salinyonso mais mubali o yangai. Soka pesinga mbongo na se retrouver. Eza mbongo a provision, soit mbongo a fête ya bonne année bo pesi mbongo a bana, bana fête ndenga ipena de renaka. Mais ngai bo ilokola mwasi na ye papa kande ngozo mona ngai. Na ye ko meka Nzambe na yo. J'ai eu des échos na ye ko meka. Na se fukama na Nzambe. Nzambe na lole témoin. Maman na no yene église out. Église voici le mozawa ayena bureau to Nzambe ne exhorter ake. Ah.
Na moni mamwana avant-hier, na bureau na pasteur. 6 mois na sali na kalembelem. 6 mois. 6 mois na sali na maboko no 6 mois. Mubala chenga na mutuka. Toke na bank. Mubala fungulele nga compte na ombo nanga. Mubala bimise bele amo achena compte nanga. Pa ebisinga ke malgré zaya yo ndio za signature yo me dépenser te. Mubala tuningai na salela yo nini comme activité. Soit au supermarché oluka na fungulela yo. Alibi papa, tala kaka papa nangai pona bonane. Tala mbongo bapesinga $21,000 pona ngai. Apare apana pona bonane. Voici l'homme. Lungola nanu ya yo. Na bisema matanda mbongo na mesi. Tanda mbongo na mesi. Na benji 2100 na chikoto. So na tunie me mama. Ay papa asiya yo na bite mama action de grâce. On a joué zadi mais faut action de il faut pas action mais action de grâce. Papa kasi combien kasi bite mama. Yo loba. Te na zolo bang pone ku flatter yo te. Ba suki botuni na banza ya yebili kambwana. Yebili kambwana zolo ba. Dikambwana be polo na yebiam. Na banza na obima mama wana bazoke pa kweli ndenga bazwana. Mama wana ebisingai na regretter 10 ans. Ce que ba pasteur pe ba frena kabatu. Na regretter ce que suki na zalaki na yombele na tonga. Abi papa tala niveau amobali nanga. Na ajo ndena zobanda pe omona afungole nga motem. Nazoto nanga mo nazoto c'est mon mari qui fait ça, c'est vrai, c'est mon argent. Oh, mais c'est ton argent. Oh, ça léger. Oh, mais j'ai dengenine. C'est pour dire que nous avons fait ça. Nous avons prié pour ne pas pourquoi l'élo. Service où il y a traversé, il faut traverser. Traverser, il faut le traverser, il y a malobate. Même le traverser, il y a solo. Amen. Tu as ça. Wakati ba barrière ba chela yo na vie. Amen. Ngana za pasteur ya oza serviteur na no komi pasteur te mo so tambuli na mutuka. Bole ro koma pasteur. Amen. Kada za pasteur akokauka te? Ah. Uko yokaukele na kati na biso te? Yo kutinga ya kokauka. Oko sela ngona oko bambanga yango. Moi je vais prier. Ngana fungolele bino motem. Tika boka ndele boso. Bozo ebele. C'est belé. Maintenant bon now. Ba peut soper quand même une grosse somme. Amen. Les rozozwa obengi pengai. Ni pengai. Bongana ofetete. Na ofete na mukongo na bino. Tamso sala age. Na zo sala calcule nyonso ya ofete na ngai. Likolo na bino suko boyebite. Moi prime bimi na musala ya ngai zana kati. Ah. Tamso zo kanse ukekota galerie. Komeka nanu te. Galerie ya liboso. Galerie voici le mobande na le pana otiki ya ngai ndo Kevin. Comme constater, je vais prier. Simba quelque chose dans ma bouche, je vais vous ouvrir mon cœur aujourd'hui. Je vais vous bénir. Et ainsi vous serez. Simba offrande telemali kolona pambola bino. Nini na yo? Vous avez un cantique comme une méditation. Biloko kitana nukati nangai. Cantique comme une méditation. Sembola loboko, Yesu
loboko, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, Yesu sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko. Babeli babika, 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 Babeli babika. tolingi tomona, Tolingi tomona, tolingi tomona, tolingi tomona, tolingi tomona. Kobalela malola, oh emae, sopela makengo, na okiposa komata, na komata na lola ye. Yesu yakoyeba la masi, oh emae, Emae, kobalela malola, emae, kobalela makengo. Emae, kobalela malola, emae, kobalela makengo. Okiposa komata, na komata na lola ye. Yakoyemba, yakoyemba na manje. Okiposa komata, na komata na lola ye. Yakoyemba, yakoyemba na manje. Emae, kobalela malola, emae, sobelela makengo. Emae, kobalela malola, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Zala concentré. Tikete Nzambe ongana salelaka. Kombo na ye Yesu Christ à Nazareth. Le Dieu de la Bible. Oyo ndimela. Nzambe oyo salake ngai na yo to se croiser na cadre évangile. Na cause mususu te. Que ce Dieu-là te bénisse. Que ce Dieu-là soit ton Dieu. Amen. Que ce Dieu-là te donne aujourd'hui de la rosée du ciel, Amen. de la graisse de la terre, Amen. du blé et du mou en abondance, Amen. de vêtements en abondance. Amen. Que de peuples se soumettent à vous. Amen. Soyez le maître Amen. de vos frères. Amen. Je bénis celui qui te bénira. Amen. Amen. Je maudis à l'avance celui qui te maudira. Amen. Possède la porte de tes ennemis. Amen. La seka kalembelembe est comme une lampe placée sur une haute montagne. Et que son éclat, sa lumière attire les regards des nations de la terre. Et que l'odeur de mes enfants soit comme l'odeur
d'un parfum de nard, d'un grand prix. Amen. Et que c'est Dieu que moi je sers te fasse triompher. Amen. Quiconque s'opposera à toi, soit ton marchepied. Amen. Marche sur la sorcellerie de ta famille. Amen. Marche sur les lois de ta famille. Amen. Et que la victoire, l'élévation, le succès, la réussite, la grandeur Amen. soit votre partage. Amen. Que l'argent, la richesse de toute la terre réside dans vos poches Amen. et dans vos maisons. Amen. Et que les mains que je vais vous imposer en ces jours vous distinguent des autres. Amen. Vous rendent différents des autres. Amen. Et qu'une nouvelle grâce, une nouvelle dimension vous soit donnée de la part de Jésus. Amen. Au nom de Jésus, Amen. Amen. Voici l'homme, voici l'homme, voici l'homme, voici l'homme, l'homme des douleurs.